Mbote na biso banso baye banso bazali branché na ngonga oyo na ba média patriotique Radio TV Bendele Radio Bossembompe Congo Horizon na baye banso bazali branché na ba réseaux sociaux et puis na Apareco TV boyi malamu na entretien na biso chose promise chose due boyibi était la fin week-end toi non ça qui bino était lelo mokolo ya mercredi Honoré Banda, après entretien mounen et la presse quinoise, le revoici, leader et résistance patriotique congolaise, Oyo Azaliko fatigué, Azaliko se fatigué et tout le temps à l'écoute de son peuple. Et na pokwalelo, ezalana diaspora mpe na mboka na biso, République démocratique du Congo, bana mboka lelo, bazali vraiment na posa ya kosolola na leader et résistance, yango Honoré Banda, Oyo Azaliko se fatigué, Andimi était na pokwa lelo ameka koyanola na mituna ya banamboka oyo lelo bazali préoccupé par la situation ya occupation mboka na biso oyo lelo za maboko ya bapaya. Alors avant que tous les cas na ba intervenant du jour oyo bazali clairsemé à travers la diaspora congolaise mpe na ba province ya République démocratique du Congo ezala na Kinshasa la capitale ezala na est ya République bazali ebele bazali kozela pour basolola na Honoré Banda Zamboko Atumba. Mais avant tous les kawana tikana kena lombango et pas Honoré Banda ou Asian Dimiko rejoindre biso na plateau virtuel ya ba média patriotique Honoré Banda Zamboko Atumba mbote sika ozwami to elikia ete Nzambe ya République démocratique du Congo Zambé Bankoko azali na yo mpe apession to kolongono. Bonsoir à vous et bonne santé monsieur Honoré Banda. Bonsoir Grégoire. Santé, j'allais très bien, par la grâce de Dieu. Je me porte bien. Na pesimbote lokola na bandeko banso oyo bazali kolanda biso lelo na kobanda liboso na bandeko pe baleki oyo bazali ko poser question ezala groupe ya Kinshasa, groupe ya Kivu pe groupe ya diaspora. Na pesi banso mbote mingi po tolekisa mwangonga moke pona ko échanger pe ko manyola pe ko tala nini to sala pona mboka na biso nini ezai koleka pona mboka na biso na zena disposition na bino pour toutes les questions bonnes ou mauvaises ezali situation ya mboka na bino ya biso nazali prêt pona ko répondre na ba question na bino nyonso pe na ba préoccupation na bino pona mboka na biso lelo parce que situation to komi na yango ezali tel que soki biso bino moko botelemite nini mboka ekokenda po ndenge na yebisaka bino baliberaka peuple nde a se liberaka. Alors mosala na ngai ezali po na libere bino te me na ede bino po tomi libere biso moko peuple. Et il faut bino bomi équipé na connaissance bolongwa na kati ya ignorance na kati ya boinga pe na kati ya boumbo toze nango po tokoka kobima na pesi bino mbote pe na souhaiter que ba échange na biso ezala fructueux et profiter na mboka na biso. Merci mingi. Merci Miki mwana mboka Honoré Banda toyebi ete boinga vraiment yango ndezali ko boma yango yo ndima ete olongola vraiment londende oyo et tonda la mitu ya peuple congolais et grâce à moso zali kosala lelo la jeunesse congolaise et fongoli bongo et fongoli matoyi et fongoli miso yango ezali komona eti lelo opposé vrai diagnostic mboka na biso ezali na kati ya occupation. Alors tika avant to bungsango na yote na bungsango na yote na pokwa lelo oyo bandeko bazali ebele kozela mituna oyo kouta na peuple congolais tika to lekana oya biso jeune fille azali elenge mwasi Oyazana posa ya kotuna mutuna et pas Honoré Banda tikatoleka na première intervenante avec notre jeune fille à partir ya Kinshasa la capitale. Première question s'il vous plaît. Bonjour monsieur Honoré Banda. Naebike ozolanda biso na mungonga oyo na sepeni na libako na kutena na mama journaliste ne batunga mutuna oyo na tuna mutuna na zalaka nango vraiment. Est-ce que vous pouvez biso ba CV il y a certains politiciens ya mboka oyo na vie cachée na bango po biso moko ba peuple to sa charger na bango ezandengeni motuna na ngaya ngwana na sepeni makasi. Merci mingi ma fille pour la question na yo. Otuni na tindela yo ba CV ya ba politicien oyo bazali ba collabo po boko kako s'occuper na bango.
Ma fille, on a besoin de CV à ma politicien en a. Et puis, na koki même maintenant le belayo encore une chose. Vous avez besoin ya koluka même ko s'occuper na bango tengai na lingi na pesa bino lelo solution. Ba politicien oyo baze ba kolabo. Oyo baze koloba na bino aboya to kende ko bunda to bunda na kanambe me na butu bazo kende ko lia na kanambe na butu bazo zwa mbongo ya kanambe po ba meme bino na kati ya libulu. Ma fille, soki bino ba jeune congolais lelo bozui décision que boko landali susu bango te. Moussa na bango esiri, force na bango esiri. Parce que crédit oyo bango bazo zwa po bino bozo landa bango lo kwa bangulu. Babenga kango na français moutonnerie. Bozo kende kaka motu na se bozo landa bango, bozo ye lelo soko ba ye ba pesi bino wandambo ya mbongo bolandi bango. Mais soki lelo bino bolobi na bango, bino ba politicien yo boye bokosi biso mingi mbula tukumi bale boyo kisi biso pasi. Alors banda lelo biso tokolanda lisusu bino te. Mais pose à la leader, il faut batu balanda yote. Bango bazo sala bino kominde okwa objet ya mbongo na bango. Bako yabi angana zela bato simana ngai, bake sikepe ya kanambe, abisoko sali boete ya toko bimisa bato na rue, soko sali boete toko sala boy. Mais soki bino boboy kolanda bango, force na bango esiri. Tala ba mesure nga na proposer bino. Eze que bato e balingi ko bima na katite, bino petika bango pembeni. Bino sikoyo boyboti ya bango pembeni, bozonga na kati ya nzela o ya resistance na zeko talisa bino, pour que bino kwa bino lingi ba élection, bokende na nzela na bino ya ba élection. Soki bino boboy ke bokolanda bango na ba élection te, force na bango esili ma fille. Merci beaucoup. Voilà, force na bango esili Honoré Ngbanda, oyebishi bango clairement que mokolo oyo peuple a côté les marco boya ko kende nzela oyo ba a politique ailleurs ya mboka na biso bazali kotinda biso na nzela oyo ba dialogue mpe maponomi mokolo wana nguya na bango nyonso esili tika sikotoleka na intervenant suivant. Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Antumba Honoré, excusez pour la tautologie, nalingi lelo d'abord merci pour l'occasion oyo na zui liboso na pour poser une question oyo. Na année 1992, ozaki conseiller ya maréchal Mobutu CCC Kukumbwendo Azabanga na matière de sécurité. La marche ba chrétien oyo eleki lelo ko salaba. Curieusement, lelo comme défenseur ya peuple congolais. Pesa biso lecture de faits oyo yo pe motivation na yo etindio sala lelo comme défenseur ya peuple. Merci. Merci ndeko nangai pona mutuna na yo. Oyebi naoka kabino ba jeune congolais ya lelo mawa mingi. Oyebi natina naoka kabino mawa mingi po boyebi meme na histoire ya mboka na yo moko na tuni histoire ya France to États-Unis te ya mboka na yo pe histoire ya kalate meme histoire récente soki ze makambo ele kaka na 1960 na bi obota makana note. Mais histoire ya mboka na yo lelo. Outi koloba bia ni na 1992 ozaki conseiller spécial à Mobutu, ozaki responsable ya marche ya ba chrétien. De aliboso soko tali kende kotala ba archive na yo na marche ya ba chrétien nazaki conseiller spécial à Mobutu te nazaki ministre ya défense. Voilà erreur no ya liboso. Erreur no ya mibale ozolo ba makambo ya ba marche ya ba chrétien mais est-ce que na koki kotuna yo po mingi botika bewa na banini ba jeune congolais bolinga koyekola te kotanga te nini te marche ba chrétien zaka Honoré Ngbanda tout ça na tuni yo leki nanga na moni yo wana ndenge natali ozali presque un intellectuel na ngina tuna yo est-ce que oyebi que na marche ba chrétien ba sala déjà enquête pe enquête wana sala yango conférence nationale souveraine. Ngai lokola yo kokiko osala ka effort te nazo peso ba référence na eba kika te lokola soko bo osala ba biloko ya mike na tieli yo référence moko lelo rapport ya conférence nationale benga ki ango rapport sur les assassinats et violations des droits de l'homme ezali livre 2 deuxième république. Président ya conférence ya nini ya commission ezalaki Kasusula Juma Lokali motu ya opposition Isor et allié
rapporteur ezalaki Dr Kabamba kaka bato ya opposition na Mobutu ils sont réalliés. Alors nalingi natangela yo conclusion parce que na livre wana ya massacre basali enquête ezalaki molai basalaki exposé basbati chapitre 1 exposé des faits, chapitre 2 basalaki ba responsabilité. Natangela ka paragraphe o basuki nango pona ko établir ba responsable ya makambo wana ezalaki banani. Nazotangela yo yango document ezali soko lingi ko luka kende na ba archive ya na mboka siko zali wana okozwa ba archive ya conférence nationale ba pesa yo nini référence na utu ko pesa livre 2 ya conférence nationale. Balobi boy, les manifestants n'étant pas armés, la responsabilité des massacres incombe collectivement au gouvernement Ngunz, qui était premier ministre. Et individuellement, cela veut dire que Bato yo bazalaki vraiment responsable ya massacre wana, individuellement, la responsabilité incombe au commissaire d'État à l'administration du territoire, c'est-à-dire ministre de l'Intérieur, Monsieur Mandungu Boulanyati, et au gouverneur de la ville de Kinshasa, Monsieur Kibabu Madiata Nzao. Point final. Oyoki kombo ya Honoré Ngwanda epai wapi. Oyoki kombo ya Terminator epai wapi. Ezate. Ye kolande konanga. Mekako yeba histoire ya mboka nayo. Po oyeba nani asalaki nini. Voilà, lokola yo eloko interesaki yo yango wana na yebishi yo yango. Merci mingi. Luka oyeba histoire ya mboka na yo peuple congolais tika ete histoire ya mboka na biso moko ba peuple congolais to koma yango. Sans plus tarder, Honoré Ngwanda tika toleka na intervenant suivant en direct ya Kinshasa à la capitale. Je parle à la qualité des citoyens congolais, souci na biso lokola peuple. Alors, Ngwanda azali mutu oyo ayebi Congo malam ayebi RDC très bien. Eza loko lelo eza la poche na ye. Ametza RDC loko poche na ye. Ayebi politique à Congo parce qu'il a eu à travailler dans ce pays pendant ba moule bébé. Nga souci na ngezali. Liti Ngwanda menaka. Étant ndenga vandi na poto kuna. Liti Ngwanda menaka na poto kuna ndenga vandi. Biso wa peuple congolais toko kozela nini na liti na ye soki ezaka liti médiatique oyo tokobanda koyokaka oyo kobotaka mboma te ayebisa biso moins parce que vrai combat ebundama na kati ya mboka baministre esalema balibéra bato kuto basala bacrime ya minene bato basala badégâts grave bazonga na mboka mpona kwa kobunda na kati ya mboka bagénéraux bagénéral baka moto baza lelo awa na kati ya kini bagénéraux nyonso batravaille na mobutu ya mingi toyebango baza na kati ya kini baza à l'aise. Alors Ngwanda loko ni ezanga kayepo azonga na kati ya mboka aya ensemble na peuple congolais ba mener liti ya ko libérer réellement mboka oyo eza lelo na situation difficile. Ma première préoccupation Ngwanda monsieur Honoré Ngwanda ko totunie toyeba soki liti nezali kaka liti médiatique ou bien liti à distance oyo peuple congolais ako bénéficier na ngoti. Ma deuxième préoccupation ezali ya koyeba soki Ngwanda azalaka na projet pour Namboka Oyo. Donc c'est-à-dire lelo oyo tout politicien azalakana oyo tobengaka projet de société ou de plan d'action naie ceux qui lelo azu pouvoir et lelo ni akoko sala. Ngwanda mekape ko yebisa peuple congolais lelo yo soki Ngwanda za na affaire soki Ngwanda azu chance ya kozana mutu ya mboka oyo et lelo ni peuple congolais ko sele pas naie parce que on voit comme si les politiciens congolais n'ont pas un programme pour Namboka Oyo. C'est la raison pour laquelle ba échouaka toutefois na ba organisation na bango bazalaka na vision mokuse soki a continuer ba faire pour un jour ba bendaye na pouvoir ba pesa ye lupango ba pesa ye mbongo entre autres tout le monde na makambo ya premier ministre Tshibala auti ko sala. Il a mené pendant 32 ans l'élite politique auprès de Tshisekedi oyo lelo yo résultat ko c'est pas neza oté. Vraiment c'est une honte pour la classe politique congolaise et politiciens ni toko ça la confiance. Alors Ngwanda me ko pesa biso projet de société et plan d'action sur les lois va faire, qu'est-ce qu'il peut faire pour ce pays? Merci les qui n'ont pas mituna na yo mituna no ezali ebele na komeka ko répondre na nini moko parti oyo tuningai pona kozonga mboka pona nini ba mususu bazonga te na sina lobi yango mingi
tala na ba video oyo na utaki ko solo la dernièrement na ba journaliste na pesaki ba explication mwa molai lokwa yo zo mi intéressé na mboka landaka pe obazo lo apoto zongela kaka makambo ngwezo kwa nini refrete wana na ko répondre yo na ko tinda yo kende kotala oyo na sina na yanola ki yango na ba journaliste oyo eleki soki oze na yango te tozongisela bino yango sur le site po kokakotala yango lisusu malamu onini na ko répondre na oyo yo tuni pona ba effort nini importance nini ya mosala na ze kubunda libanda est-ce que ezali simplement combat médiatique ya koloba kaka koloba et tout ça mais pona nini na eloko nini obokoki ya concret bokoki kozela wana pe na tuni yo landaka soko zo landa moto soko lingi komi intéressé na moto landa eloko aze koloba na utaki koyebisa bino ba 7 proposition oyo nasali na bandeko baze na kati na bo baze libanda poto mitia esika moko to sikola mboka. Donc combat médiatique eze na sa journalisme te nazo proposer bino na banda ko révéler soki lelo botelemi c'est parce que na banda ko révéler bino tango boza ko betela bato ba ye maboko ko baze ba libérateur na ebisa bino baze ba libérateur te. Donc eloko na lingi ko yebisa yo leki pe na bandeko mosusu mingi pona okaka bino ba congolais bozolo ba mingi boze ko sala kaka na media me kaka bidini me media lelo tozali na combat leki na ngai combat oyo ba bengi na société to fandi na ngolelo ba benga ngo combat ya communication soki o maîtriser communication te okolonga etumba te peuple a koki kotel maintenant et que le peuple se libère mais on ne le libère pas. Pourquoi na lobaka ngo pour soko ba libérer peuple moto mususa ye abi to libérer bino Lumumba yakit Lumumba sa ki makasa ke azeli biso indépendance na nini na Bruxelles po ba mindele ba lingai ko pesa ba congolais indépendance c'est grâce na Lumumba que to décrocher indépendance wana. Mais comme azeli biso indépendance comme liboki ayeli biso yango to comprendre te peuple a comprendre te batiki ba bomi. Il faut peuple a joie connaissance. So ki lelo yo nazo loba mingi na ba communication nazo koma naze koloba c'est parce que so ki bino tala loko ba question na bino bozo tuna ezo tali sake boyebi te ke boze occuper nazo mona motu moko azo mi occuper na ba Rwandais ba occuper bino te bozo mi occuper na Terminator. Yo zaraki me ba Rwandais basi baze bazo nyonga bino bazo ya na bangombe na bango ba komiti balongwe na este kuna ti ba ye kokoma na nini na Kinshasa ba kotiti na bandundu bofandi be kidiba bino zota ndenge bango bazo kosa bino ba Terminator ceci ba to ya nini me bango bazo Terminator azo luka terminer avec les occupants bazo nyonga bino mais bino eleko wana bofandi boze kaka kidiba fungola miso problème soki communication lelo bino bolamuki te nazo communiquer libanda po bino bolamuka et puis leki nango yeba que état major ya bitumba oyo moto yaze ko réfléchir na balingomba baze na ye bafanda kana kati ya mboka te omoni kidiba musu na bino yango wana. Kasi botangi bato ba généraux yo tangi kuna oyo babi o ba mobutiste basi bazongi. Est-ce que basi koli bino? Basi si pasi. Pourquoi on changer te? Bango bazongi kuna pona bino te bazongi pona mabumu na bango. Esika bazongi kuna ba mobutiste o nyonso baze kuna. Nanyo ya ozo kazo tambo azo tombola mongongo contre Kanambe. Azate. Bato yo boye moto yo boye abundaka. Oya memeke peuple pour atelemisa peuple likolo parce que soko mboka ezo occupé moto ya zo ganga pona ko dénoncer bato bazo occupé soki aze na kati na mboka wa bomai bato yo tangi nyonso ba mobutiste yo tangi bafandi kuna bafandi kimia bomituna ka pourquoi te parce que bazali ko yoka na ba lobi na ba paya bo fanda na bino biso to ko travailler na bino mais moto ya ko telemela ba paya po asikola bino ba paya ba ko bomai. Omona ki meme na mieza na histoire générale de Gaulle. Pona kosiko la France. Azalaki na kati ya France te. Azalaki na Angleterre. Aleki na Algérie. Akititi pembe na bino na Brazzaville.
esika azalaki capitale na ye mpona kobunda contre la nini baallemand na France ayaki nde en face na bino na Brazzaville. Boyekola histoire. Yasser Arafat afandaki na kati ya Palestine te, azalaki libanda ti tango bajuimo eteni ya Palestine oyo boye ekomaki libre nde aye kokota na kati. Ayatollah Khomeini tango abundaki azalaki libanda te, azalaki na kati te, azalaki libanda. Soki ngai lelo na tima makolo kuna meme naze libanda bazotinda batu baluka baboma ngai bongo biso na ye na kati. Naze lelo nazo bunda libanda parce que tosikoli nano mboka te. Soki tosikoli mboka na kotia nazo bunda po tosikola mboka mokoto kosikola mboka komona nga na kati ya mboka. Eloko na lobino yango wana il faut liboso boyeba ke mboka eze ya biso. Il faut tomitia na kati pote to koka kotele misa mboka wana liboso. Alors lobi ba problème ya projet politique. Projet politique na ngai efandi na kati ya site www.apareco.rdc. Eze wana ou bien .info. Ezali na ni na site. Lelo nini problème ya nini projet de société ba présentaka yango en 2 minutes ou 5 minutes te. Eze monene tanga yango okomona makambo nyonso ba domaine nyonso eze na kati. Nga naza na projet ya société na biso na kati ya Apareco ezali wana. Mais oyeba ke eloko na lingi ko lelo soko somono ba mosusu soko baze na projet de société te komitu na te projet de société ezaka idéal. Lelo yoboye tokoki ko appliquer projet de société moko te eleki na ngai tant que to libérer na mboka te. Projet de société fandi na yebisi ok ezali kota na sito komona mais lelo projet de société wana eze na tina te tant que ba paya ba fandi na kati na mboka na biso projet de société ekosali selo komoko te. Il faut biso nini tozwa idéal leki na ngai tozwa idéal ya kolinga mboka na biso d'abord to sikola mboka ya mwana lobaki to suspendre nano ba projet de société ba parti politique na biso ba débat politique to mitia esika moko to bengana ba paya d'abord bongo biso to banda ba débat politique après nazo kabino a question na bino ka débat politique d'abord mais mo paya azo nyonga bino et puis ozomona mbula tukumi bale bozo bimate bango bazo kotisa misisa na kati ya mboka bo kende ko sutuka mokolo moko ka botika kana miso pona kolela. Merci mingi. Merci mingi moi mboka Honoré Banda. Donc ça ne sert à rien ya ko brandir ba projet de société oyo ezali vraiment na opportunité te na ngonga oyo peuple congolais. Attention na biso et bongi ezala focaliser sur l'occupation ya mboka na biso sino toko situka mboka esi ekei. Tous les kasiko na intervenant suivant Honoré Banda, ba patriote Bazali Ebele, Bazali Kobung Sangonga na yote, ondimi ozala disponible pour yanola mituna na bango. Il s'agit d'un confrère donc d'un média quinois, un collègue il y a CKTV azana mutuna ya kotuna yo. Mutuna s'il vous plaît. Je suis journaliste à CKTV. Ma première préoccupation question à Honoré Ngwanda, Terminator. Honoré Ngwanda ozosala ba campagne ozoyebisa bato esengeli Congo ebonga pendant 32 ans ozala na maréchal. S'il faudrait que le Congo devait développer, c'était à votre époque. Bosalaki yango te mpona nini motuna mibale ndeko Ngwanda yo koloba ibu yo Terminator oyeba famille boni obomi est-ce que esi orepara na bafamille ano osenga pardon mais ya culpa osala moto motuna misato ndeko Ngwanda. Vous avez pillé le Congo, les airs à l'époque. Yo et consort. Est-ce que mbongo etikala na Suisse wana? Oya maréchal. Na ba mbongo kenda. Ko nyezongi na Congo te poto tongata nzela maloto kufa. Siko osoka mbongo za pouvoir. Na ndimite peuple congolais wa poso chance. Mituna misato amona ya Nolanda Kongwana. Leki na ngana yoki oma wa mingi na moni omi présenter olobi ozai journaliste ya CKTV. Eze mawa. Tenamona un journaliste lokola yobo ya ba question na ende yango wana mais na lingi na poser yo plutôt une question aux journalistes. J'espère lekinanga que au salaka au moins enquête olobi nazaki pembe na Mobutu pendant 32 ans ta soko za journaliste baninga na bino tala bako ba journaliste camerounais nani Charles Onana
azo sala ba enquête asali ba enquête akomi ba livre minene sur l'occupation ya mboka na bino, sur le danger na mboka na bino. Est-ce que otanga ata na je sûr que otanga même Charles Onanate eze mawa médiocrité oya biso ya bino ba journaliste oya ba nini jeunesse ya lelo eze mawa mingi ezali mawa. Moi, je suis entré na cercle ya Mobutu na 86. Donc, soko sali calcul comment que je suis resté à côté de lui pendant 11 ans. Sur les 32 ans. Je suis resté à côté de lui pendant 11 ans. Mais Lelo n'a décidé que tozongela noa te ko intéressé ba Congolais. Yo ze journaliste, lekinanga. Olobi a Terminator, oyebi otuninga oyebi nombre ya ba famille boni na boma, mais yo za journaliste tele kinanga. Ofandi na Kinshasa te. Pona nini okokende te obibo yonde lobelanga lelo que Honoré Ngwanda na sali enquête oboma motutele na famille tele oboma boy na famille tele oboma parce que même conférence nationale souveraine et belela Congo Zaïre Mobimba. Que moto yo na ndako na ye ba yebi ke baboma motu ba enleva motu ba sala boye aya aya ko funda me bato ba kende ko funde bele baninga no ba kende funde bele yo ze journaliste kende ko tuna bato ba sala ki natangeli yo nini président ya conférence o ya nini ya commission d'enquête na rapporteur Luka Bango ze journaliste d'enquête kende ko tuna ngo bi bon to lingi to ye banganda na banquette bo sala ki aboma ki bato combien ozepe na document ze même besoin que no tuna bango te document ezali na tangeli yo yango na tali sibino document wana ose journaliste d'enquête boni ile ki bino bokoma ridicule boy kende ko sala mo enquête tangelanga so yo pesinga kombo ya famille moko kaka moko mi balete moko olobi tala yango yebo na bibo na kosala mea culpa te po tuni so na sa mea culpa na sa mea culpa te kende kofunda nga na justice ba punir ngai pona makambo na sali nazo bele lango ça fait plus de 20 ans lelo oya kakaka otuna oyo tune sunga oyebi ba famille bon un journaliste soko bimi ndenge yo bimi wana oye na ba preuve obi voilà Honoré Ngwanda oboma boye osala boye po yebi esika bofandi wana bakonzi o bazaka bakonzi na ngai na bazaka ba join na ngai baze na bino wana mokolo azaka mokonzi na ngai atundu azaka na se na ngai donc oyo bapesaki meme mitindo bango bayebi oyo ngai na pesaki mitindo mbe bakobimisela bino yango po bango lelo nde baconseiller principaux ya barwande bofandi na bango esika moko kende kotuna bango bakaleve o bofa bafandu ata ngana zaki chef bango bazaki na musala lelo azoluka abo manga bongo soko ayebi nde ba crime na sala kinda bombe la bino bon nini to tika to nini aider plutôt le peuple congolais obia bo piller mbongo bo timbongo na Suisse mais yo ze journaliste yebi ke mbongo ze na Suisse ba mindele yo ba sala ki nini ba lobaki na Mobutu il a des milliards c'est l'homme le plus riche du monde 3e et 4e est-ce que ba mindele wana ba bimisela bino nombre ba milliards ba joie depuis Mobutu akufi est-ce que ba bimisela bino nombre ya ba milliards est 1 milliard seulement 1 ba bimisela bino mais kanambe obo fandi ne wana ba mindele ba moko ba yebisi bino que ati 15 milliards libanda bo fandi kimia bozo tala kaka makambo ya il y a 20 30 ans il y a 20 ans mais Mobutu sa pola mais lelo yo kanambe azali wana oya Mobutu akei bo bimiseli ena no même ta 1 milliard te bana na wana dernièrement matanga ezalaki na nani ya famille Mobutu ke ko tala omona ki bango na ba Cadillac na bani bana batikali na ba milliard bo kono no train de vie na bango tala bana ya Mobutu ndenge bazali ko tambola libanda bo komona bango ke bazali batikali na mbongo batikali na mbongo te mindele so balingi ko détruire motu bako sala ba montage ndenge bazo sala lelo so balingi ko bombarder Syrie babi banini gaz chimique ezali kuna bakende ki na nini na Irak ba ya ba gaz chimique bakeko présenter même ba bouteille vide na Nations Unies mondele azandenge wana bino botikalika victime problème otozena ngo lelo leki nanga ezai mboka na bino ezali occupé na ba Rwandais ba koteli bino baze ko botolo bino mabele baze ko boma oyo ko kombanga na zo sala campagne te yo lobi na osaka campagne te na zo sala combat
combat pour na côté misa bino likolo pour que bol sikola mboka na bino. Biso toze ko kende déjà vers la fin. Bino ndebo sikola mboka. Alors tournez vos yeux les kinangai vers votre pays pour luko sikola mboka na. Merci mingi. Matondo mingi mwana mboka Honoré Ngbanda, jeunesse congolaise totale a été Honoré Ngbanda bango ba commis dirigé vers le dernier cadran. Responsabilité ya mboka na biso ezali lelo na maboko ya jeunesse congolaise. Donc focalisons-nous sur cette donne où ezali occupation to sikola mboka bankoko. Alors sans plus tarder Honoré Ngbanda, sans abuser de votre temps, tous allez toujours en direct de Kinshasa pour tozwa mutuna na intervenant suivant. Honoré Ngbanda, tolanda ko makasi pourquoi obunisaka Kabila, obunisaka Mese Kabila, obunisaka Kisekedi, lelo ozo combattre Félix. C'est-à-dire que vous combattre Félix par rapport à quoi? Pour combattre Mutoyo Abomi Mboka, vous combattre Bato, vous combattre Peka Nenge, vous combattre Mutoyo Mboka, mais vous combattre M. Kabila, vous combattre sous M. Félix. Pourquoi pas? Vous linga Bato, vous combattre M. Kabila pour eux, comme si nous avons une crise politique, nous avons un Mboko, nous avons médiocre. Mais vous combattre sous Mutoyo, vous combattre Kabila. C'est-à-dire biti ya lit na ezanini pona mboka oyo biso ba congolais tozo combattre bato ba combattre mboka na biso mais yo ozo combattre Félix Tshisekedi. Pourquoi? On combattra papa nae ça fait longtemps mais lelo yesu o combattre Félix Tshisekedi ozo luka nini na njoto expérience ya Félix Tshisekedi luka muto comme si mboka lelo bona crise o lelo peuple congolais zo souffrir azonyo kama peuple congolais akomi kolia na sonde mundisa muto azo laisser peuple congolais na sonde. Sur le peuple congolais. Franchement, j'ai un problème mingi na mboka na biso. Je te dirais même mon fils na âge na yo. Boze na pasi mingi. Pasi monene boze na. Tala eloko na zeko benga ignorance. Bible elobaka mon peuple meurt faute de connaissance. Yango epenza nazo oyo bino oze ko vivre yango sika na mboka na biso. Et c'est la raison pour laquelle banguna na biso ba tous Rwandais qui sont très intelligents ba observer biso bien pe ba moni degré à médiocrité na biso ba bi problème ezalite bazaka na idée ba suka na Kivu mais bataliti ba bi oh to kanisa ba congolais baze bato oyo epenza ba baze penza ba Kibiba to kende ti Kinshasa te yango ba komeli bino na Kinshasa. Na ba raisonnement oyo leki mon fils yo lobi ngai nazo ko combattre motu oyo aje ko combattre Kabila mais franchement na ebite est-ce que bolanda kape ba leader obino zolanda ba boke ba kape na bango yo penzo ko kiko lo bananga lelo que Félix Tshisekedi, je ne parle pas de son père, paix à son âme, mais Félix Tshisekedi, vous pouvez me dire lelo que yé azo combattre Kabila mais nani oyo boye est-ce que yo okaka sangwe ya accord ya Ibiza te nani yango asinyaki accord ya Ibiza oyo boye epesi kanambe glissement tango na bimisaki tango ngai eloko yo zoloba ke na attaquer Tshisekedi soki na attaquer tango ya ke ko signer ba accord ya secret na limbolo moke na ko umela mingi te na limbolo ka moke po ngana ye po to kota penza na makambo ya mboka mena yo kina no question malonga te mais na lobi no ndeboe te tango ye ake ko sala ake ko signer secret na bokutu na nini na Ibiza ngai na bimisi yango eleko na bino lobi attaquer Félix Tshisekedi mais yo bongo isika ke ko signer accord yango no bengi yango ko combattre Tshisekedi nini Kabila yo kende ko signer accord secret pour opesa glissement sur soki yango ezeko ozo benga yango combat alors je mawa mingi pona yo oyebi eloko nini combattre mais awa ngana binu isaka yango mais après chez Okitundu tambwe mwamba tango bango ba potona kikuna nani na kati ya ba négociation na bango na Lindonge mais bango moko batu ya Kabila chez Okitundu na tambwe mwamba
babimisi sekele wana babi tozalaki na bango tosinyaki na bango baaccord na ba Félix Tshisekedi wana eze honoré man. Après ça Edem Kodjo oyo azali mopaya ancien premier ministre togolais tango ye lekoyo boye Etienne Tshisekedi afingaki ye na meeting na kati ya stade. Edem Kodjo alobi soki tata wana meki lisusu kotombola mongongo na kobimisa sekele nyonso ndenge tokutanaki na ba hotel kuna na Paris na nani na poto bipai musu nyonso to wana obengi yango ko combattre Kabila. Famille ezokende kokutana pona kokende kozwa mbongo epai ya nini ya Kabila po baya ko paralyser combat ya ko libérer peuple congolais wana yo bengi yango combat. Motuna nani ancien secrétaire général bino Mavungu ye moko tango abimi tango akite UDPS abimisi apomoli sekele wana bi mbongo eze ko uta na nini na nini na kingakati ebele ezokota wana UDPS to mono ko epai ezokenda te ezaki honoré manda. Alors yango wana yo bengi ko combattre Kabila soki ngai na moni okangai bien lekinanga UDPS ezei parti politique. Apareko ezei mouvement de libération. Biso na kati ya Apareko. Moto nyonso oyo azali ko sala na nkuku pona koyokana na ba occupant ya Rwanda na Uganda oyo bakoti na kati ya mboka babomeli biso mboka baze kopie mboka pe bakoti ti bakomi na Kinshasa po babotolo mboka tokotika yete. Comprendre yango bien, tokotika yete. Combat, ce n'est pas la personne ya Félix Tshisekedi qui nous intéresse. Non. Le Congo n'appartient pas à Félix Tshisekedi. Le Congo n'appartient pas à Honoré Mbanda. Le Congo n'appartient ni à l'UDPS, ni à la Pareco, ni au MLC, ni à un mouvement quelconque politique G7 ou quoi que ce soit. Le Congo appartient au peuple congolais. À partir du moment où Honoré Mbanda entreprend une action pour ko compromettre intérêt à Mama Congo, ezali devoir na yo au combattre ngai. Ezali devoir na yo au telemelangai. Po ezali lopango yo boy tata na biso atikela biso tata nzambe apesa biso soki mwana moko na kati ya libota akamati livre ya lopango po akende koteke lopango a brade yango ezali devoir ya baleki ba kulutu na nyonso ba telemela ye. Tala combat otoze komene ze combat ya sentiment te Félix Tshisekedi tata na ye ozo utiliser ba kombo tata mwana na kati ya combat eze problème ya tata na mwana te eze problème ya congolais devant responsabilité ya peuple Congo pe ya avenir ya Congo mobimba ngai na yo dans 50 ans tokoza lisusu te. Dans 30 ans, dans 100 ans, Tokozali soute, mais Congo et Kozala. Dans 1000 ans, Congo, il faut ezala. Tala combat tozenango yangoana. Le Congo ezali propriété commune ya biso banso. Donc, moto yoboye, akoki ko disposer na Congo, te ezala loko alo pango na ye, azali te, eze devoir ya biso nyos. Nazali contre Félix Tshisekedi ta mwana nanga. Na age ya bana nanga. Ngai na ye meme tomona na boyete. Donc na okende ko envier mwana pona nini. Papa na ye nazalaki ko telemela ye pona makambo oyo ye azali ko oya salaki. Biloko ya salaki ba contact ya bokuto ya jouaki pona koteke mboka to nini ayokana na bato ya nini ya UDPS baba mbongo bazo ya kotika na famille mba mususu azo yeba te nazalaki ko dénoncer yango. Metango ya zalaki ko mene combat politique na ye. Obosani ke ngana soutenaki ye na 2011. Po ezali problème ya Congo. Eze problème ya ba individuité. Tozo tala ba individuité. Eleko yo boye ye atimotu makasi ke na kokende na zakaka nini candidat na lobaki kulutu bon toko sunga yo. Mais na nini na diaspora mobimba to telemisaki diaspora ndenge to salaki na Jean-Pierre Bemba na 2006 bien que bazalaki na kati ya erreur
mais tozo mené combat pour na combat ya ba individualité c'est pas na combat ya ko libérer le Congo mama Congo pour lobby yo au vivre libre lelo yo ze ko tambola motu na se comme politicien nyos et là on a reçu na réponse pour na koyebisa na bino ba jeune nyos boye bango politicien nyos à partir ya lelo pour na biso na pareko pe na résistance tozui meko na politicien nyos oyo alingi kotika ko collaborer na bapaya oyo pouvoir ya régime ya Kanambe te to ko combattre ye de la même manière que tozo combattre Kanambe mokolo Félix akotika ko sala ba compromis na ba compromission avec Kanambe je serai le premier à le féliciter merci mingi. Voilà, encore une fois de plus, et à notre très clair, Mokolo Félix Tshisekedi, ou opposant Mosusu, Nambo Kanabiso à Kotika Kosala, ma compromis, ma compromission avec le régime d'occupation, honoré Nganda Zamboko Atumba, leader, il y a résistance à Kobetele Maboko, parce qu'en ce moment-là, à Kozala, à comprendre, était Don Awa Ezali à politique, Ezali à occupation. Cette fois-ci, honoré Nganda Tika, Tosala Cap, Tolongwana Kinshasa la capitale tokindena est ya mboka na biso et pa yoti ba patriote mpe ebele bazali vraiment ya kozala kotuna mituna. Alors l'intervenant en direct donc il y a est ya mboka na biso. Question s'il vous plaît. Nga komona nga Fabrice navani na Goma. Monsieur Honoré Nganda naza na question ya kotuna yo. Namoni na ba livre na bino bokomi à propos ya guerre ya RDC na Est. Question na ngeza boy. Pona nini bino bo ndenge boza place wana bokoki ko soutenir déjà groupe armé oyo eza na niveau ya ST pona ko bengana ba Rwandais oyo bakoti na mboka na biso. Question na zaki nango ya wana ya reposer. Ah, enfin voilà au moins question yo ezongi pour ezwa préoccupation en mboka et je comprends merci mon fils. Je comprends que yo zena Kivu pe olobi otangi ba livre oyo na komi pour la libération ya mboka. Je commence d'abord par te féliciter parce que moi une différence entre yo moto ofandi na kati ya libulu ya nyoka bino bato bozo vivre réellement les affres ya occupation na différence na bande ko na biso ya Kinshasa o bazo ko bina ndombolo. Au moins ni préoccupation na bino ekeseni. Question na yo tuni eze question moko malamu. Ozotu na ngai pona nini toze ko sangisa nini toze ko collaborer na bandeko ya ba groupe armé oyo ezekuna na kati ya mboka te. Ozotu na ngai soki toze ko sala yango nini mon fils d'abord nini côté wana na koyebiso ke ezali domaine moko sensible. Parce que ba vrai problème ya combat oyo ya biso oyo ngai nazo mene yango libanda yango wana yo aborder yango. Mais na tretaka yango liko na ngomba te o comprendre nga ba makambo oyo to sala na bandeko bazali na terrain pa na bino to bazali na terrain te bazali na kati ya likama monene alors na lingaka te koloba makambo oyo etali ngai na bango na nzela ya singa na nzela ya media oka ango jamais pe na kosala yango te. Po bango bazé le quoi bato bazé pena na kati ya front. Mais tango oze ko tuna ngai soki to soutenaka bango na lingi na profiter nango pona lobela bandeko oyo bazé kuna pe na bino na Kivu pe surtout bandeko mingi oyo ya résistance o bazé libanda. Ko pota kaka mbango te ke bato bazé na kati pembe na bino kuna na Kivu ba groupe armé eze kuna soki balobi kaka biso groupe armé bo potika boke ko nga na travailler ka ndenge wana teleki nanga naza mutu ya renseignement liboso na travailler na groupe moko armé o ezali na terrain il faut na kota na bozindo na tala bango na ba angle nyonso pe na yeba ke bazali penza peto c'est-à-dire bazali pur. Alors wana nde na yebi ndenge nini na kosala na bango po ngai na yebi esika boze na Kivu kuna na kati na bato yo bazali kuna ba groupe armé kala musala nga na zo sala Kagame yepe asala kelaso nga na sali akende na États-Unis na Arkansas pona kosala kaka kelaso nga pe na sala ya renseignement
nga nasalaki renseignement civil ye asali renseignement militaire donc ayebi méthode ye azosala nango nga nayebi yango oyo ngai mpe nazosala ye ayebi yango. Kagame asala ko amonta groupe armé ebele na Kivu oyo ye na Kanambe bino bozobe o bango na Kinshasa babenga Kabila na Kabarebe baze ko gérer. Omoni ye Kanambe atuni communauté internationale batangela ye ata mouvement armé moko oyo boye ONU a désarmement. Mais ayebi eloko azoloba te azo narge bango po ayebi ke bakoki kosala te po ye moko apesaka ba groupe armé wana ba renseignement nyonso pour que batia jamais maboko likolo na bango ba groupe armé wana bafanda kuna bazei enclavé pendant plus de 30 ans. Tunangai yo zena kati kuna mindoki o bango bazo salela soko me balobi ke mindoki yango eumeli 30 ans alors que mondoki moke ko umela 30 ans te. Mais soki mindoki o bango bazo salela mais masasi o bazo beta. Il faut masasi yango emi renouvelaka. Il faut ravitailler bango bazwaka yango comment. Ezouta na Kinshasa. Mandoki na bango ezouta na Kinshasa. Donc c'est pour cette raison que na lobeli yole ki mon fils oyo nyonso oyo na koki kosala na bato wana olimbisa ngai na kopesa ba détail awa te. Mais bandeko baze na kati kuna baze na kati ya préoccupation monene na kati ya motema na ngai nakanisi comprendre ngai. Merci mingi. Oui, c'est vrai, Honoré Ngwanda. Merci mingi pona eyano kitoko. Ba patriote nyonso bazali ko bundela mboka, bazali obe mekolo nyonso na kati ya motema na yo. Totikala toujours na est ya mboka na biso, na zo mutuna ya ndeko mususu, donc l'intervenant suivant. Il s'agit ya ndeko Pichen Oazali na est ya mboka ndeko Pichen tuna mutuna na yo, s'il vous plaît. Na position mbote mingi na bino bandeko, kombo na ngai Pichen na fandi na est. Monsieur Honoré Nganda na zan question na lingina tuna yo. Pona nini te groupe ya basoda ya diaspora ba memaka lisungi na basoda o ba mipesi awa na est. Pona ko sauver est ko tourner Goma na Kinshasa. Pona ko bengana Kanambe na ba Rwandais. Parce que Kanambe ye aokanika munoko ya masasi. Mon fils ndenge na uti ko répondre na ndeko na yo uti ko tuna ngai na salaka communication sur la relation militaire avec l'intérieur du pays na kati ya mediate. Mais na koki ko rassurer yo une chose ndenge na uti ko yebisa na ndeko na yo utai ko tuna nga motuna que importance ezai na nini na Kivu na kati ya komba na ngai ezali monene. Bato mingi bayebaka yango te bakanisaka te nini na ngai ezeka Kanambe non. Kanambe wana eza aspect politique. Mais oyo toze ko bunda na terrain avec bandeko oyo boze na bakuna po soki réellement bandeko bazali kuna bazalaka te. Pona stratégie na ngai pe pona Congo lelo bango nde bazali bouclier. Po soki bango bazalaka na terrain te pe nazo ko profiter lelo pona pesa bango polele longonya pona musala munene o bazali ko sala. Omoni na réponse na ngai la réponse na l'œil du patriote tobimisaki ndenge Kanambe azo ko zwa ba mindoki nani azo kotisa na mboka. Na passage moke tolobaki meme pona makambo elekaki na lac Tanganyika. Ba masuwa oyo boye ya bitumba Kanambe abengisi yango na Kalemi ba monte yango na lobi yango polele abundisaki nani abundisaki basoda ya general ya Kutumba na ba canon rapide ezalaki na lac. Donc ezali dossier oyo naze kolanda yango de très près butuna moi naze kolanda yango. Donc ini zala kimia eloko ezali important ezali oyeba ke na kati ya appel oyo naze kosala fungola se matoi pe bozwa motema ya kondima botelema likolo pour que to bokota na kati ya processus oyo toze kosenga. Même soki bato ya Kinshasa bazali ko tergiverser mais bino bato boye bofandi penza na kati ya libulu ya nyoka
bozali na temps ya kobungisa lisusu te. Donc zala kimia tozali na préoccupation monene na etumba oyo ba patriote ya solo bazali kosala yango kuna na este na Kivu mobimba kokende ko kamata nord sud Kivu nini Maniema nyonso tu toze kolanda yango de très près pe nakanisi na kati na lisalisi ya Nzambe tokotelema likolo. Merci mingi. Oui, merci moi na Honoré Ngbanda tokoti la malikolo nazali ko rappeler na bayebanso ba rejoindre biso na ngonga oyo que tozali en direct ya mboka na biso mpe diaspora congolaise ba patriote lelo bazana mituna ibele ya kotuna na leader ya résistance monsieur Honoré Ngbanda za Bokatumba tika toleka toujours totika na est ya mboka le patriote suivant pona motuna na yo na Honoré Ngbanda ozeli kwando na boke binyonso. Votre question s'il vous plaît. Ngakomona ngai Junior Bwamba. Alors na vandi na Nord Kivu. Susi na nga eza question mutuna mibale kaka. Ya liboso na ngina tuna. Na moni awa bosengaki ba homme politique ki ba kita na institution oyo ya mabe poto sanga biso place moko me bato ngo ba boyi. Siko to sani pona swandi za ba homme politique o baza na Congo. Alors question na nga mibale ezaki na monde déjà manœuvre zo salema ya swandiza o président zo Renzo Kabila na gouvernement na batu na pour na ba machine bango élection parce que ki machine bango élection zaka juste pour bani ba tricher ba vote siko ana ma oyo to kosana nini pona makam oyo to bengana ngo to sawo nini siko ya misatu swanza ya misatu mais sous question na ngo ki a déjà na moni pour na ni te to sanga biso sur place moko. Comme ça, tout bengana ba onyo so za ba traite na kati, so za ba sorcier pour batika biso Congo na biso ekene liboso pour nani to sangana te. Merci mingi mon fils pour la question na yo. C'est vrai. Appel nasali naeba kipe déjà que nazaki l'espoir monene était que loko monene ya malamu ekoye pa ya bande kona biso ya ba politicien parce que mingi na kati na bango to yebani bazali décider ya kolanda mabumu na bango intérêt ya ba famille na bango ndenge lokolo lobi yango wana na lobaki soki bango bandimite bino peuple tote les mape to continuer na yo ki bande ko mosusu bazolo ba Honoré Ngbanda lobi lokola ba policier bandimite donc c'est un échec atiki yango na ebite soko ba congolais ba raisonna kandenge nini jamais na lobi que c'est les 7 mesures ont échoué parce que na no to appliquer yango te na lobi soki ba politicien parce que na 7 mesures wana 2 seulement eziko concerner ba politicien 5 ils ont concerné bino peuple. Il y a liboso na lobaki ba politicien ba stopper ba activité politique. Tomitia esika moko na front commun pour toya ko suga bino peuple. Donc ba politicien na sengi ba kaka 2 points seulement. Mais soki ba ba boyi 2 points wana. Il y a 5 autres points ils ont concerné peuple pe jeunesse. Tozo continuer na bino. Avec ba politicien oyo ba kondima ko rejoindre biso po baso ba boite ba mosusu bandimi mais balingi batikala na bokutu mais ba oyo nini la majorité bazali ko continuer ko lia na manjoire mais na lobi to sali oyo to sengele ki ko sala yango na ba question na répondaki tout à l'heure na lobi bozé na arme monene po moto azala leader il faut azala peuple derrière ye. Alors, ce que mon leader est ma bé balek nanga. Pourquoi vous continuez qu'on a posé maintenant la preuve que bato wana balingi ko meme bino na libération te. Balingi ko combattre ba ennemi na bino te. Bazei wana nde bazi ko teki sabi ba bino kwa otage mumbongo ba ya kababia toze na peuple derrière biso soko meki to ko lâcher bango ba ko ya liko na bino. Dans l'autre so ba pesi bango mbongo ale batika ni abia bola la pongi bino nyonso bola la pongi sika ça va tozi la fin année tozi la une année tozi la 2 ans. Voilà eloko ba diko sala yango wana. Alors bino peuple il faut botter les mains maintenant pour dire assez c'est assez. Il faut maintenant
nini bato wana nyonso oyo bazali kotikala kolia na kati ya mangeoire nalobi te ke oso moto azali ya région tel to région tel te non nalobi moto nyonso oyo azali kolia na kati ya mangeoire critère ezali moko critère ezali tribal te régional te familial te critère ezali moko moto oyo alingi kokontinue kolia na mangeoire ale tia ye pembeni tia ye pembeni combattre ye mpo azali moto ya likama azali vero ekoti na kati ya fruit mpo na biso. Voilà eloko oyo to nasengi yango wana. Donc les 7 mesures oyo nati ekufi te ezali likolo toze ko continuer ko travailler pour que maintenant avec ou sans les politiciens totalement parce que bato basikola kamboka ezali peuple ezali ba politiciens te. Olobi makambo ya ba élection leki nanga na uti komela bino mokanda pe na yebisi bino ba ingénieur électronicien ba expert congolais o basé na kati ya CNI yango tolobaka ke nini kokanisa te ke bato nyonso bazali kuna bazali ba kolabo te ba mosusu bazali kuna bazali ba patriote tobi bunda na kati ya mboka moko atunaki ngai wabio mais pourquoi bozeli libanda boya biso nyonso so biso nyonso zozeli na kati na mboka to komba ekolonga jamais. Il faut bateau bazé que libanda pona ko réfléchir komona koloba pona bino ko organiser baza au moins état-major moko na kati ya armée état-major moko oyo ba exposa kango ezete au moins tango guerre ezali état-major ba kende ko bomba ngo na kati ya ba bunker ba généraux oyo bazo ko réfléchir pona ko diriger armée ba tiaka bango na fronte bazaka na se ya mabele ba na kati ya ba bunker ba musu bazaka likolo. Mona ki meme na nini tango etenini attentat e salemaka na nini na États-Unis yo ya ba tour ya ba mumi bale ba terroriste ba tumbaka ngo wana ele kone jouaka président Bush wat azaka ko sala conférence dès que ba yoki deuxième avion attaqué babi aux États-Unis est attaqué automatiquement ba toki ba kene sika ba bomba ka chef d'état pendant la guerre. Donc mboka na biso ezena bitumba ele ko mboka ezena bitumba bato bazaka ko réfléchir ba bomba ka bango eloko ya misate zei pe que na kati ya misala tozoko sala leki na ngai omoni ba Rwandais boka jamais ba Rwandais balobi biso lelo tokutani na mboka boye biso lelo tokutani boye tosali boye non. Mais pourquoi biso ba Congolais to bolinga te makambo nyonso ndaningi osana kuku na bimisela bino nyonso libanda non. Il y a makambo na koki koyebisa bino mais makambo ebele babenga kango eze ko toucher domaine ya stratégie ya ba tactique ya combat baloba kango na likolo ya ngomba te na oka bandeko na ngai mingi otozena bango meme na kati ya résistance toni no mono makambo nyonso il faut tozai boye tokokoma kuna tozena bato na biso boye tokendeki mboka boye tolekaki esika boye na tabo te na seki na bia mawa mingi ba Rwandais tango bazo tala bino bazo koseka parce que bango bazo ko travailler professionnellement. Et puis, tout le monde veut faire du cinéma. Au moins, une différence. Bango bazo travailler professionnellement, bino bozo sala cinéma. Boni makambo nyonso yebana non. Il faut makambo o tozo ko sala, musala esale manakati ya nkuku. Poto luka pour surprendre monguna. Po manguna bazo luka chaque fois. Honoré nganda fandi wapi. Azo composer na banane. Azo sala nini. Et si quand même nini lelo to bimisi babiloko ya oyo kanambe a commander na nini a convoquer batuna ya bime il faut to na yeba réseau nini e côté à côté que ne kozwati ba document militaire et ba commande nyonso avec ba précision parce que c'est combat babenga on a français combat d'intelligence. Le combat de renseignement. Une armée qui perd le combat de renseignement perd la guerre. Nazaki mwa moke molai parce que étape wana motuna wana eze motuna moko na nini na bozindo toko sala yango nini bino nde botelema bosunga combat eze ya bino peuple eze ya bino jeunesse bino nde bo rejeter ba dirigeant nyonso oyo baze ko travailler na ba envahisseur. To établir maintenant, to rétablir nini mboka na biso na dignité nango, loko les alipes to rejeter nini les politiciens oyo bazé ko lia na mangeoire. Merci mingi. To rejeter
classe politique oyo bazali kolia na mangeoire Honoré Ngwanda azali très clair là-dessus. Mituna ezali ko continuer ko pleuvoir particulièrement il y a na est ya mboka na biso République démocratique du Congo. Tikatoleka na intervenant suivant azali na est ya mboka Monsieur Honoré Ngwanda komona yendeko Didier Mushima ozana mutuna ya kotuna yo ndeko Didier Mushima mutuna na yo et pas Honoré Ngwanda Zamboko Atumba. Sali, comme on a dit Mushima, depuis RDC, depuis RDC, précisément à Kivu. Nous avons deux questions à poser à M. Honoré Nganda. La première question est à Liboué. Nous avons posé comment tu peux traiter tout les Rwandais ou les occupés pour RDC. Et puis, deuxième question, comment tu peux piner les chefs coutumiers ou les gens qui sont battus comme les Congo dans l'étranger. On a deux questions à poser à M. Honoré Nganda. Comment on a dit Mushima depuis RDC na Kivu. Merci mon fils Didier pour la question. Les questions sont à kilo, les questions malades. Et là, on dit tout ça, là, na Rwandais ou na mboka na bino. Mon fils. Tozali na solution moko, objectif moko. Il faut repousser ba paya nyonso, ba envahisseurs. Je parle des envahisseurs. Na yebi ke na Kivu, lelo, tozali na plus de 2 millions. Ya ba Congolais, oyo ba bengani bango na mabele, ya ba koko na bango, ba memi ba oyo mosusu ba uti libanda na bangombe na bango na bataba na bango na basi na bango ba ye kofanda na place ba kozonga epai ba utaki po lobi soki to sikoli mboka tokozala enfermé te moto alingi ko ya kofanda na Congo eze mabete Rwandais alingi ya kofanda na Congo akosenge procédure po aya kufanda na Congo biso esika tuzoke na mboka ya bapaya po konto na mboka ya motu pe ofanda il faut ye a autoriser yo mais ba oyo ba bengani bana na biso na lobi bien ba oyo ba bengani ba toujours ba omoni Ngwanda aze ko sala xénophobie eze problème ya xénophobie te mboka eze ya ba Congolais mais biso toze na ba 9 voisins na kati tuna ba frontière to bala na bipai na bipai tokoki kozala xénophobe te mais mboka na biso pe koki oza ekunde te Congo eza ekunde te ke moto na nyonso aye et puis surtout moto ango soko aye abengani Congolais na mabele ya bakoko na ye pe ya kamati place tokotika bango te ça c'est un bango bakozonga epai bautaki pe soki balingi kokota maintenant bakota na ndenge basengeke l'État po okota pe ofanda na mboka 1 2 ba chef coutumier oyo ba teki mabele ya bakoko na biso pona mabumu na bango bakoleka na justice pas preuve ezali bino nde boze preuve ba chef coutumier congolais nyonso pe baze pe bele lisusu te po baoyo batekeki mabele babomi bango baoyo baresistaki babomi bango mais baoyo boye toyebi o bino boyebi que chef coutumier yo boye ye moto asali pour que bapaya bakoto babotolo biso mabele tokolekisa bango na justice wana ezali trahison tokotika yango te tokotraduire bango na justice voilà ma réponse na mibale claire na ba question mibale yo posé merci beaucoup. C'est vrai, bayebanso oyo ba trahir mboka na biso bakozala traduit na justice mokolo tokosi kola mboka na biso. Honoré Ngwanda azali toujours clair là-dessus. Bandeko toujours il y a est ya mboka na biso, il y a République démocratique du Congo, mituna ezali ebere. To passé, monsieur Honoré Ngwanda so vous allez ko permettre na intervenant suivant ezali mwana mboka Yannick Ntalulu, Yannick mtuna motuna na yo leader ya résistance azali ikolanda na boke binyonso. S'il vous plaît. Nga komona ngai Yannick Ntalulu nga kina poser question pa ya Honoré Nganda aza depuis este na nga yeba tokoki kosala ndenge nini po toyeba ndenge nini ke bakombata oyo ezake entre temps baza ba Rwandais na kati ya mabele ya biso ya este oyo ezake ba frère ya Kabila po parce que bango bazobima bakombata contre biso normalement biso ba Congolais ne fallait tobima bakombata contre les Rwandais. Kabila a traité la Rwandais, baningane ba Rwandais tant que ba combattre biso entre ta biso nde bana ya Congo.
Merci mon fils pour la question. Na ezali combat monene. Otoze komene yango no moni na yebisaka bino que combat nangai ezali combat ya renseignement. D'abord. Po soki to sali renseignement to moni yomoko uti ko pesa confirmation na makambo na utaki koloba tango na répondaki na question ya ndeko no liboso que bapaya oyo kuna ba Rwandais Kagame aze na méthode babengaka méthode ya couverture pe ya infiltration akokotisa bato na ye akamati bato baze na kati omoni meme bautu oyo baze pe na bino wana mingi ezali okokanisa keze bautu bazo bundisa Kagame eze ba oyo ye ase a retourner bango ipo ye pe aze na méthode ya mangeoire oyo ati moto na ye na Kinshasa azo sala ngo ye pe aze na ngo kuna donc bautu oyo bakei na mangeoire na Kigali abongisi bongo na bango apesi bango bongo bazongi bazo sala semblant ke bazo bundisa Kagame pe na Kanambe mais bazo ko sala mosala nde po bango ba confirmer que Kivu ezali toujours na ba problème et puis soki ba sengeli na ko sala ba makambo mosusu ba actionner bango pe balobia les groupes bango ndi wana batinda bango babikende ko boma tango bakie ko boma bia oui ba groupe ya nini ya insurrection et salemia wabwe baze ko manipuler bango pona ko atteindre ba objectif na bango bino bozali bana mboka ba oyo boy bazali na nini na kati ya tete ya ba bitumbesika bazali kuna bazali bana mboka yango na ngai na pesa bango ba oyo ba mai oyo bazali penza bana mboka ya solo na yebisaka na bango banani oyo bazali banyoka po ngai na fandi na se ya mai na sandi na se ya kuku batu oyo ya fo oyo bazali kuna na est oyo bazalaka ko communiquer na Kagame na Kanambe pe na Kabarebe na yebi bango soki ezali ekipo ya lokuta na yebisaka ba oyo ya solo na lobi keba na motuboy keba na batuboy keba na batuboy meme tango mbuza mabe azalaki kuna nazalaki ko salisa ye banda baboma ye sika balongola ye kuna batia bato oyo boye bazali clair te na kata contact po ba remplacer ye na ba officier congolais o bazali plutôt ba Rwandais ou bokilo ya ba Rwandais ou famille ya ba Rwandais bazu identité congolaise bazo lekisa bango bo ba congolais donc ezei problème ya vigilance tous azimuts mon fils bino nyonso ezei problème ya peuple nde moto ako dénoncer ba toana nyonso po congolais akoki ko bunga mate po moto alobinga ze congolais ko epe na bino tuna mboka na yo tuna nini pa ya uti ya uti wapi pe na biloko abino moko boze sur place soki moto abi ya ze mobembe me babembe bayebi bayebani bokotala na kati na bino obi me yo lobi yo ze mobembe yo mobembe ya wapi o uti wapi et il y a beaucoup trop de critères otoboki koloba ngwa baliko na ngomba te yango na benga kango vigilance pour na renseignement question na yo ezali bien po ezotalisa ke bola la pongite il faut bosala mosala wana tous les jours po bango pe bazo changer méthode tous les jours biso pe il faut to landa pona ko contrer bango merci mingi. Voilà, merci Mingi Honoré Ngbanda. Vigilance pour le renseignement. Bango Bazali ko changer méthode de travail. Yopena ba patriote résistant congolais grâce ya ba aptitude na yo oyonzambe apesa yo ozali kolanda bango toujours na boke binyonso pour été mokolo nzambe akopesa biso opportunité to okoya bango manzange danenge mwana mboka libitali bongo alobakango. Ainsi que tu peux changer cap de l'Est et Mboka Nabiso vers la diaspora congolaise et pas wapi ba maman ba papa bazali be akozela ezala na mboka ya Great Britain particulièrement na London City mpe na Paris bozali belé oyo boza kozela kotuna mituna tous les kasiko na l'intervenante suivante ezali bien bel et bien maman Nabiso maman Nono ozali kozela maman Nono tuna motuna na yo na leader ya résistance monsieur Ngbanda Mzambo Kwatumba. Bonjour Papa Ngwanda, moi c'est Maman Nono, je suis de l'Angleterre. Papa, j'ai une question vraiment qui me préoccupe. Papa, je voulais savoir pourquoi le CNRC n'organise pas le rassemblement de tous les groupes skills politiques
des Congolais de la diaspora pour remplacer les opposants politiques de l'intérieur corrompus de Kabila. Papa, voilà ma question. Merci Maman Nono pour la question. CNRC ekoki kokanga ba politicien na makasi bango nyonso ba ya kokota na kati te. CNRC koki ko obligé ba homme politique te. Même na kati ya résistance, il faut to respecter eloko babengaka ba liberté fondamentale ya moto na moto. Moto nyonso azali libre. Mais liberté na biso pe eze kosengeke to combattre batu oyo bazali ko menacer intégrité ya mboka na biso. Yangwana na CNRC to bwaki mbela pe to fungoli maboko polele po bandeko nyonso oyo bazali na kati ya résistance. Au-delà, il y a ma divergence et Mickey. Je parle bien de la résistance, maman. Pas des combattants, de la résistance. Parce que CNRC, Zali, Conseil national de la résistance congolaise. Donc, Nin Tozé n'a besoin de résistant, mais ba résistant nyonso, bazali, banda bazana, kati na mboka, to fungoli bango maboko, pe mingi, wana ebisi yo maman, mingi baze kokota mikolo. Toze ko enregistrer ba demande d'adhésion ebele pe toze ko senga ke ba nini to sangana po to kende liboso. CNRC ezeli sanga ya ba résistant. Alors soki motu azali combattant azali na ye motu asala ka ba va et vient to koyamba na kati ya résistance te. Po eloko ya ke soko résistant akei Kinshasa akozonga te mama. Tala critère yangwana vrai résistant soko akei lelo atima kolona Kinshasa akozonga esu na poto te pona biso référence pona koyeba ki est résistant yangwana po bango kuna bayebi ba vrai ennemi mais bato bazaka caméléon bango pe bayebi babite o wana za moto na biso ndenge moko lokwa biso pe tozena 5e colonne na biso na kati na bango. Ata batu bazo finga okomona ba mususu soki lokwa nazaka na batu nanga na kati ya pareko mona ebisi na bite botika. Bango pe wa comprendre babi te o wana donc lokola kulutu na biso azolo ba ke tika ezala boseke ave moto na biso po ngana meme na bato na biso bazekuna ya 5e colonne bayebani na bato baze na kati ya pareko te. Bayebani na bato baze na résistance te pona sécurité na bango. Donc nani na côté wana effectivement ndenge loko lobi CNRC tozei maboko polele mais toko yambande ba résistant pas ba caméléon pas bato basala ka va et vient. Merci mingi. Merci mingi Honoré Nganda et Anoki Toko na conseil à ba résistant toko yamba ba caméléon te toko yamba obe ba patriote bazali vraiment dévoué na cause ya kosikola en mboka na biso. Totika toujours na Britain, na Grande-Bretagne, particulièrement à Londres, et par exemple, maman, Bazali, ou bien Kotia Molongo, et Belé, Bazakozela, Baatunayo, Motuna, Tika, Tolekana, intervenante suivante, il s'agit de notre maman Gimbi, Oyo, Azali, Motuna, Kotuna, maman Gimbi, Honoré Nganda Zaboko Atumba, Azali, Kondona, Bokebinyon, Tuna, Motuna, s'il vous plaît. Bonjour, Papa Ngwanda, et moi c'est maman Gimbi, et qui vous parle en direct de l'Angleterre, Grande-Bretagne. Pourquoi M. Ngwanda refuse toute coopération des pays occidentaux et de la communauté internationale spécialement pour libérer la RDC? Pouvez-vous réussir sans eux? Et si oui, quelles sont votre recette? Nous voulons savoir votre recette parce que tout le monde pense que vous ne pouvez pas s'en passer sans eux. Voilà ma question. Merci beaucoup, ma fille, pour la question. La première chose que j'aimerais vous dire, c'est une erreur. Nazo kabate bele ba posa la question ana même na ba conférence et apareko. Pourquoi Honoré Ngwanda Zali contre la communauté internationale? C'est faux. Je ne suis pas contre la communauté internationale. Et Zali d'ailleurs une aberration. Parce que même la RDC est membre de la communauté internationale. Non, je ne peux pas être contre l'ONU.
L'ONU est une organisation internationale qui regroupe tous les pays où bazali signataires où va reconnaître la charte de l'ONU. Donc mon pays est membre de l'ONU. Je ne suis pas contre la communauté internationale, maman. Mais nazali contre politique, il y a communauté internationale menée par les puissances oyo bazalaka ko orienter communauté internationale. Pour ça, kamati lelo communauté internationale symbole nango monene ezali ONU. So kamati ONU banani ba pilotaka ONU ba membre ya conseil de sécurité. Bango basanganaka kuna ba pays mosusu bafandi na bango kiliba bazo décider makambo et tout ça. Alors ba pays oyo bazali ko piloter communauté internationale. Bango nde bazali batu oyo batimbo kanabiso na kaka. Alors ngai na kokanga monokote na lobi bino bato eze lokola ndenge toze na mboka te boponi bato bazo kamba mboka. Me bato boy bazo kamba mboka so babandi ko kamba mboka na ndenge ya mabebo otelemela bango te. Communauté internationale eze na structure nango na kati ya structure wana eze na ONU na kati ya ONU il y a les conseils membres du conseil de sécurité membres permanents et puis ya kakoya temporairement. Mais bango batu ba programmer na komeli bino yango na kati ya livre oka bango moko na bango oya tombola mongongo pona koloba ke makambo yo nani Honoré Ngwanda komeli bino na livre eze lokuta moko te tombola mongongo. Ba membre ya communauté o bazo piloter communauté internationale bango nde bato bazai na base ya pasi oyo toze na mona mboka. Bango bato bazai derrière ba Rwandais na ba Burundais na ba Ugandais oyo bazai ko piller mboka na biso ko luka ko balkaniser mboka na biso. Po ba oyo bazai na kati kuna ba pays oyo ya minene bazai na kati kuna na tangela bino ba kombo na pesa bino ba preuve na ba nini nyonso komo ba satellite na bango ba bateau de guerre na bango e yakiti ko zinga biso pona ko conduire na 1996-97 nini invasion ya Zaïre. Donc eloko ngana je ko dénoncer ngwana lobby boye ma fille na lobby biso ba congolais ba dirigeant congolais toyebi ba politicien congolais ba yebi bien que malheur o ya biso ezali bango pe ba lingi te lelo yoboye ma fille que un vrai congolais na lobby te ko Honoré Ngwanda un vrai congolais a piloté destin ya mboka na biso. Alors, comment yo soko bangi kolobela bato wana soko boy kolobela bato wana yo bango bako stopper makambo bazo sala ndenge nini soko biso to telemeli bango te. Donc on dimi to tikala kaka baya banyata mito na biso yango wana na lobby deuxième étape nanga na lobby il faut pona ko telemela bato wana ezalaka d'abord élite politique. Comme élite politique na biso e beba bango nyonso yango na benga yango l'arbinisme bango nyonso bakende pa ya bato wana pona koloba ngandimi tianga na pouvoir yango ne kotela bino na motu que tant que bato wana bandimi te bokoki ko changer makambo na mboka na bino te non yango na lobi bato oyo bakoki ko telemela communauté internationale ezekaka bino peuple. Ma fille, peuple, élite à tous les niveaux, ba jeunes, ceux qui bisogno soto telemeli, communauté internationale. Bango, bakozana moyen mosute. Talatina oyo na proposé bino les 7 mesures. Oyo que bino peuple, biso peuple nyonso to telema. To kota d'abord na désobéissance civique pona koloba to kondima lisusu ba konzi oyo bino communauté internationale boye ko tiela biso liko na motute po baze ba paya po baze ba bana mboka te pe baze ko détruire baze na plan ya ko balkaniser pe ko piller mboka na biso to boyi to koto sa lisusu bango te. C'est ça na dobenga désobéissance civique. Pe ezala ba soda, ba policier, ba ya service, ba professeur, ba étudiant, tout le monde, ba maman maraîchère, soki to telemeli bango. Ba koti kabiso to régler makambo ya mboka na biso. Alors biso maintenant to koloba na bango to lobi tala bino
boze na besoin ya nkita eze na mboka na biso toboyi te tokoboya bino jamais po biso tokolia coltan te tokolia diamant te tokolia or te il faut toteka po tozwa mbongo pe bato bakosombeze bino mais alors il faut tofanda biso pe biso bakolo biloko tofanda na biloko na biso bino pe ngambo biso ngambo via bakonzi ya biso moko oyo tokodelege bakodiscute na bino po bayebisa bino voilà mbongo na biso tokoteka yango na talo boye biso pe batoze na bana ya kelasi oyo nini bana mibali oyo basala kelasi ya ekonomi basala kelasi ya baminere bayebi valeur ya biloko wana ndenge ezalaka bakofanda na bango na baexpert na bango tokosala na bango deal lokwa balobaka na anglais pe tokosala mimbongo bana na biso pe baprofite bana na bango pe baprofite tala mama komba ngaze nango yango wana soki yo lobi kaka te soki oboyi communauté internationale eske bakotika yo so tofandi kaka be na mentalité wana mboka na biso kokende bino bozeno ba jeune bokomono bana na bango bakoya kobotolo bino nyonso mwa ndambo oyo bozwe nango moke wana mpe ekokende yango na sengi eloko na oyo oloba yango na boyi communauté internationale te mais biso il faut toza na courage force ya kolobela communauté po oza na courage wana mama il faut boya mbongo corruption soko boyi corruption te soko olingi peuple na yo te olingi kaka pouvoir alors okotelemela jamais bato wana ngai honore mwana nazotelemela bango seul te nazotelemela bango na kombo na bino po bino nde botelema esika moko po tostope bango na boyi communauté internationale te po ngai moko na membre ya communauté internationale toyokana bien ngai moko na membre ya communauté internationale tokotikela bango étiquette ya communauté internationale te mais bato oyo bamipesi pouvoir po bazali plus fort dans l'histoire bami accaparé bango moko bato bakreaki la société des nations na baye kotransforme yango ekomi ONU bango nde bato baze na droit que ba supprimer biso comme ils veulent te ba disposer na mabeye na biso comme ils veulent te bazali wana pour que ba faire appliquer le droit parce que la kati ya ONU tous les pays tous les peuples sont égaux. Merci Mimi. Oui, c'est vrai, Honoré Ngbanda, Zamboko Atumba, na kati ya ONU, ba peuple nyonso, bazali na droit, donc na autodétermination, et biso tokosala ete, to la kisabango, tozali bien peuple oaza ko mérité dignité, MP, autodétermination. Merci Wanazali Maloba. Il y a un homme d'État, Totika toujours na Grande-Bretagne, intervenante azali toujours maman, maman lelo bazali au rendez-vous pour na kotuna o mituna et zali intervenante na biso zali Seya Mupwala Rachel maman Seya Mupwala Rachel maman tuna mutuna na yo na monsieur Honoré Ngbanda Zamboko Atumba oaze kwando na boke binyonso en direct dans studio Nabiso virtuel. Il y a Apareco TV, MP, média patriotique, Radio TV Bendele, Radio Bosembo, MP, Congo Horizon Média Plus. Bonjour Monsieur Honoré Ngbanda, je m'appelle Seya Mupwala Rachel. Ma question est ceci. L'Apareco et le CNRC rejettent l'IDPS de Félix Tshisekedi et par contre travaillent avec la dissidence de l'IDPS de Léon Motonto. N'est-ce pas là la division des Congolais qui affaiblit notre combat? Merci beaucoup, ma fille. Le CNRC, ils ont travaillé avec les résistants de Naoutikoloba. IDPS et Félix Tshisekedi, ils ont résistance. Bango, basé opposant. Et Motonyon Soy Alobi a des opposants dans un pays occupé, Babengarae collabo. Ko andimi, ko travail, andimi, régime et occupation, et Fandiwana à reconnaître Yango, pe alingi à travailler Nango. Mais biso, tolobi to benginde ba résistant. Et nakati ya nanini na UDPS, ba mosusu oyo ba boya pe kusangana na Félix Kala biso bato CNRC motoye ko séparer Félix nini UDPS en 2 parties ou en 3 en 4 parties ba kabwana na bango Kala CNRC ye ko sale mande sima et sika biso sali CNRC bandeko yo ya nini ya UDPS ya fondamentaux bango bandima na bango déjà nini philosophie pe doctrine et option politique et à résistance ba ye kokutana na biso mama bon to benga na bango
baza congolais pe ba poni résistance lokola biso bato séparé bango na IDPS familial te ba séparé na bango il y a plus de 3 ans olandaki yango donc oya ko bambela biso séparation ya IDPS te mais biso toze ko travailler na ba résistant alors ba IDPS ya ba fondamentaux bango ba poni voie ya résistance ba rejoindre biso mabe za wapi mam responsabilité na biso za wapi merci mingi. Oui, c'est vrai, Honoré Ngwanda, donc biso tozali obeko senga na bayebanso bazali na kati ya ba mouvement politique na kati ya mboka na biso ba rejoindre la résistance Dengue et papa na biso Léo Muntuntu, il y a UDPS, il y a ba fondamentaux à rejoindre Lingomba Munene, il y a CNRC. Tous les cas na pro l'autre de l'intervenant suivant Bolimbisi Ezali Mwalamboka Musongela Bin Hassan en direct il y a à London et pas Wapiazeli Kotuna Motuna Naye na monsieur Honoré Ngwanda le leader et la résistance patriotique congolaise. Ndeko Musongela, à vous la parole. Bonjour ou bonsoir monsieur Honoré Ngwanda Zamboko Atumba, le président de l'Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo, apparaît comme en sigle. Je suis Musongela Bin Hassan, j'habite Londres, la capitale de la Grande-Bretagne. J'ai une question qui s'intitule de la manière suivante. Comment vous attendez impliquer concrètement les Congolais de la diaspora dans l'organisation d'un soulèvement populaire en République démocratique du Congo? Que doit faire un Congolais de la diaspora qui souhaiterait participer activement au processus du soulèvement populaire? Merci beaucoup, M. Honoré Ngwanda Zamboko. Merci beaucoup, mon frère, pour la question. C'est vrai, Nassina Lobi Ango Mingi, les Congolais aujourd'hui, Oyo Bazali na diaspora, Nassina Yebisibino à maintes reprises. Éveil, il y a peuple na biso et kouta libanda. Biso toze na rôle monene. Ba Congolais ya diaspora. Ezali nini rôle ya encadrement. Rôle ya encadrement ya bande kona biso baze na kati. Totinde la kabango na kamati nini exemple moni na masolo to uti ko solo lao. Tala différence na ba question ya bandeko yo baze na Kinshasa na bandeko baze na Kivu. Omoni différence. Bandeko baze na Kivu bazali réellement ko souffrir pe ba question na bango et je ko toucher souffrance ya mboka na bango. Mais tala ba question ya bandeko baze na Kinshasa kidiba. Elingi ko batoze na mosala monene ya kosala. Bandeko baze na Kinshasa meme mosusu akomibenga journaliste omoni meme mosusu atuni wana journaliste mobimba mais tozolo to réfléchir pona makambo mboka na biso moto ya sengeli ko réveiller peuple te azai na ye kidiba ma question na ye ko concerner asoluka na ye terminator azawapi azai asala nini akusala nini tout ça c'est ça le problème donc bozali tozali na mosala monene. Pe mosala wana ese tamboli parce que lelo yo boyomoni batu batelemi leki soki lelo batu baze ko benga Kabila babengi e Kanambe c'est le travail de la diaspora. Soki lelo jeune batelemi pe baze ko telemela nani Kanambe na ba Rwandais mais ezali travail o bino bosali yango na diaspora. Ba régime oyo ezalaki ya makasi bomonaki yango na Tunisie mais banani basalaki mosala wana ezalaki ba tunisien ya diaspora bango nde batelemisi bango mosusu mpo biso toze libanda toze lokola ba porte-voix soki otali nazo na kwi domaine moko moke budget oyo budget du social na mboka na biso les 3/4 ezouta na diaspora oyo to bino boze ko tindela ba membre ya famille leki nanga eleko yo tindeli famille
$100, $150. Au communiqué kana bango pesa au code ya Western Union. Mais tango yo zo pesa e code ya Western Union. Pona nini opesa message te. Boti kala kaka tete na tindela kabino mbongo. Telema ta la situation ya mboka ezei boyeboy. Moto yo ya famille ya zo zwa mbongo na yo. Tango akoyoka mbela na yo yo kanisha ekoleka à côté. Po akolie babi ezende ngwana wi tozo zwa mbongo na poto ezena passe. Mais tozo tindela bino po etoyebi ke boze na kati ya passe mais boko na ko continuer ko le sabino ti na komana bimasuki pembete. Il faut botelema. Bato bazéwana il faut botelema. Opesi bango consigne il y a désobéissance civique. O lekiseli bango yango. C'est ça le travail. Et c'est musala oga mingi na jo ka bazo tuna président Noringman est-ce que okolonga etumbango est-ce que okosikol non. Ce n'est pas moi qui vais le faire, c'est le peuple congolais. Ngaina yona ye na bango. Et ensemble, neto kusikola mboka. Donc le travail que le yanini ya diaspora c'est un travail individuel et un travail collectif. Collectif au niveau de groupement politique. Toti kanano babilo ko mike ba végétaria po elo kezo boma ni résistance végétaria. Résistance ko elingi ko moko combat ya végétaria ba tunyo balingi à l'avant-plan. Ba wana ba komi ba vieux, ba longwa ba tikela biso place to kamata et tout ça. Problème ya libération. O ba kia ba vieux ba kenda ba tikela na biso place. Oze na ba élément nyonso ya kobuna bitumba. C'est les jeunes seuls qui vont libérer le pays. Ce sont les vieux seuls qui vont libérer le pays. Voilà problème monnaie mentalité. Le pays d'abord, le Mama Congo d'abord. Tia Mayele Nabino Mbongozo Tinda accompagné yango na ba message. Ozei na bandeko bazali kuna ilokwa tozei na poto touta motu quelque part bana ya njili bana ya changu bana ya lemba bana ya matete bana ya ngaliema bana ya yolo bana tozali bipai na bipai. Alors motu akoyi ayebi epai oyo ya uti epai ya koli na Kinshasa mais mobiliser bandeko no bazali na Kinshasa kozilate que ezala quelque chose ko uta na Honoré Ngwanda bikita lokwe kitilo non. C'est ezelo quoi mayonnaise tant que ça la ezoko panzana nini Jésus tango yaki atika 12 apôtres aujourd'hui ezemo kilimobimba. Pourquoi? Parce qu'il y a eu un effet de ramification. Le travail il y a soulèvement et le travail à ramification pour le peuple à terre malikolo. Merci beaucoup. C'est un vrai travail, donc il y a soulèvement populaire, Zali Kosenga, ramification, Moussala Ekota, dans toutes les couches sociales, il y a Mokanabiso pour être peuple congolais à Téléma, Tobwaka Bapaya Libanda. L'intervenant suivant, je crois qu'il nous appelle à partir donc de la France. Posez votre question à M. Noringbanda qui vous écoute attentivement. À vous la parole, s'il vous plaît. Frédéric Mbou, diaspora congolaise de France. Qu'est-ce que vous entendez par désobéissance civique? Qui doit l'organiser? Comment en assurer la discipline puisqu'il s'agit justement de la désobéissance? Cela ne pourrait-il pas se retourner contre vous comme organisateur? Merci de votre réponse. Mon frère, votre question, votre raisonnement en philosophie, on appelle ça du sophisme. Vous faites du sophisme. Vous prenez un mauvais préfixe et vous en déduisez une autre chose. Les deux désobéissances dont vous parlez, ce ne sont pas dans une même direction. C'est ça qu'on appelle en philosophie le sophisme. La désobéissance à laquelle nous invitons les Congolais, ce n'est pas une désobéissance, ce n'est pas, comme on dit, le refus total d'obéir à tout le monde, non. On appelle les Congolais et on leur dit, regardez dans cette direction-là. Vous voyez ces gens-là, ce sont les occupants. À partir d'aujourd'hui, Koto Saïsu était, tata bengisio,
abengisi mwana ayebi ke moto oyo azali na nini voisin wana azali voisin moko mabe azalaka na makambo ya mabe abengisi bana obengisi bana na yo na ndako olobi banda lelo kotosa lisusu tata wana te soki abengi yo oki atinda yo etinda kokende te donc olingi koloba ke lokolo sengi mwana na yo atosa tata ya mabe te mwana wana atosa pe yo te c'est ça du sophisme mwana ayebi asali yo confiance ayebi ke tata abengi ngai po asenge ngai na tosa lisusu moto ya mabe te c'est le travail que je fais j'ai dit écoutez bato yo bafandi na pouvoir wana force na bango eze kouta po bino ba peuple congolais boze kotosa bango à partir ya maintenant tokota na schéma oyo lokola ba politicien na biso balinga te ba soki bango batikali na mangeoire mais bino peuple bino bofanda na mangeoire et bino et ba occupant na ba rwandais consort et tout ça tokoto sa lisusu binote c'est ça le sens de l'appel à la désobéissance soki bango ba tosi moto ya beleri po na désobéissance po na koyebisa bango koto sa moto kuna te po azali dangereux po na mboka na biso mais je ne vois pas comment bakoki komi retourner contre moto oyo aze ko meme batu po na koya ko bunda na moto ya mabe ça c'est un ya mibale obi me résistance ezali nini pe kosalema nini désobéissance civique ezali nini mais désobéissance civique na uti koloba yango en vous répondant désobéissance civique elingi koloba boye l'état lokola afandi azali na mibeko mpona kotambwisa mboka me lokola moto ya ye kopakema na motu ya l'état azali mopaya pe aye po aboma mboka bana mboka bakongolais bakodeside biso tokotosa lisusu ye te mibeko na ye oyo ye aye nango mibeko ya leta oyo ya biso ezali wana eze mibeko ya leta me tolobi tant que bango bazali wana tokotosa te elingi koloba nini napesa yo ka concret bafonctionnaire fonctionnaire ya ba ministère bakokende mosala ba dossier il faut traiter ba dossier il faut signer soki akoti na désobéissance civique ba dossier akosala lisusu te bakosabote misala oyo ezali kuna ke l'état oyo wana machine na yango to bloqué yango etambola lisusu te ba professeur bako bloqué bato oyo boye bakoki kokota na désobéissance civique te eze bato oyo lokola baminganga bainfirmière oyo basengeli kosoigne bandeko na biso bakoki koloba te ke tokosoigne te non wana ezali cela veut dire que wana ezali domaine oyo ekoki kozala concerné te donc moto oyo azali kobengisa bino mpo na désobéissance civique tobi ntango ngonga yango ekokoka tolingi koprévenir bapaya te badomaine ezali ebele oyo tokoki koparalyse en moins de 30 minutes tokoki koparalyse Kinshasa mobimba soki bato batosi tolengeli bamitindo wana tozolengele bato oyo bakozala na babisika oyo ke soki batosi yango nyonso ekoki kozala paralyse mbala moko bazali na bacircuit na bango oyo esika toyebi bacircuit ya misala na bango ndenge oko eze kosalema toyebi ke soko onyati kaka buto awa kpa moto oyo azali na place wana soko aplike désobéissance civique circuit mobimba etelemi na koloba yango likolo na ngomba te toze kolengele misala wana na molili lokwa tozali nango sikoyo boye mosala eze kotambola mais désobéissance principe ya désobéissance civique ndenge osengi na limbola yo ezali principe oyo ke nini citoyen congolais nyonso à tous les niveaux bipai nyonso bazali bakozala na secteur oyo ke moto na moto ayebi ke eloko oyo ngai akosala lisusu te oyo boye ou bien meme na kosala eloko tel po ebloke nini ngai fonction na ngai nazali awa boye naza opérateur ah oui bon lokwa naza opérateur nayebi consigne nini ngai na kosala mpo na bloke mosala na bango na paralyser par exemple tout le système ya mosala ezali ebele. Donc, nini désobéissance civique et arme ya peuple. Soko peuple a kamati désobéissance civique, akola sa pouvoir en moins de quelques jours seulement.
Merci Ming. Ah oui, c'est vrai, Honoré Ngwanda, désobéissance civique, Yango et Kosala été peuple à Telema, Aboya Maïmanso Oyo, occupant Bazali Kosala Mboka Nabiso, Totele Manakati, soulèvement populaire, Yangonde Kosala été, Tobaka Bango Libanda, Tokomi presque Nasuka, et entretien Nabiso, Ezalaki Momoulaï, Kassiyo, Zalaka toujours à l'écoute, il y a peuple Nayo, Yango consacré plus d'une heure d'antenne sur nos médias patriotiques, mpena ba réseaux sociaux, na Pareko TV, ceux qui osali na liloba suka monsieur Honoré Ngwanda, nazali kozongi panayo, omeka kolo kotango, opesa peuple mbote et tous se séparer, to komi presque na suka entretien na biso. Monsieur Honoré Ngwanda, nazongi panayo. Grégoire, merci beaucoup pour la soirée à l'élo. Ezalaki molai mingi pour na masolo ndenge lokola tosali tour d'horizon na bandeko ya Kinshasa, bandeko ya Kivu pe bandeko ya diaspora. Ndenge bolengeleki nga yango ke nakoka kosala un peu comme sorte ya tour d'horizon. Na koloba maloba na ngai ya suka pona soirée ya lelo pa maloba ya suka ezalaka te. Maloba ya suka pona soirée ya lelo liboso nalingi kotondo bandeko banso baoyo bapose bakestion na bango lelo. Mais eloko nalingi koloba ezai mibale. Eloko ya liboso nalingi komi adresse mingi na bandeko o baze na kati ya mboka, jeunesse na kati ya mboka surtout ya Kinshasa. Po tomoni différence entre ba jeune ya Kinshasa pe ba jeune ya Kivu. Na ba jeune ya Kinshasa eloko na sengi na bino yango. Bandeko na ngai Kinshasa ezai mboka ya ba rumeur. Biso nyonso tokoli na Kinshasa. To fandi na Kinshasa, to umeli na Kinshasa. Kinshasa est mboka elinga ba rumeur. Mais lelo yo bino ba jeune. Bo continuer ko marcher na rumeur te baleki nanga. Bo ye banano vrai problème ezai nini. Tala ezai biloko epesa ka soni. Na lobaki yango moke tika na suka na kotombola kobeta sete na place 1. Tala komba oyo nga na zenango. Na 2004 na salaki na komaki livre. Pe livre wana na komaki yango na jeune éditeur camerounais Charles Onana. Et tango mwana mobali oyo amoni makambo oyo na komi na kati ya livre. Alobi Honoré oyo soki tango ekobima ekocréer révolution na mboka na yo. Mais tango livre bimi atali ayokemeli alobi mais comment cela est-il possible? Ye moko akomisi komba ya Congo ekomi lokwa komba na ye. Bakei na ye meme na ba tribunal. Mais bino bakolo mboka baleki na ngai. Ezala na diaspora, ezala na kati ya mboka, tozali kaka kowela naka babiloko moko ezangi tina. Tozongela préoccupation ya mama Congo baleki na ngai. Mama Congo po soko tozangi Congo biso nyonso tokotelengana. Bana ya bana na biso bakotelengana pe bakoenvouloir biso mingi. Que tozalaki na le plus beau, le plus grand, le plus riche pays du monde. Pe tubwaki yango na potopoto. Eze responsabilité monene. C'est que moi, Honoré Ngwanda, j'ai fait hier. Je ne peux pas changer ça. C'est que vous avez fait hier. Vous ne pouvez pas changer ça, mais vous pouvez changer ce que vous pouvez faire aujourd'hui et demain. Aujourd'hui et demain. Vous ne vivrez pas d'hier, vous vivrez de demain. Que serez-vous demain? Dans 20 ans, dans 30 ans, dans 50 ans, okozala nani. Pemboka na yo na kati ya mokili ekozala wapi. C'est ça qui doit être notre préoccupation. Baleki nanga. Bana nanga. C'est le Congo. C'est pour ça que na moment oyo to komi nango. Na sali set mbela po tomitia esika moko. Soki ba politicien bandimite bino peuple Congo eze na bino. Bino nde boko telemela politicien nyonso
oyo lelo totalisi bino na kati ya makambo etali nini ba élection que soki bomeki kokende na ba élection eze liwa na bino na yebisaki bino yango mikolo eleki lobi awa boye ndeko na bino moko professeur Malala auti kosalisa bino ye moko asali programmation ndenge ba programmeur ya kanambe o baze na kati ya CNI baze kosala ye asali bino programmation a 8000 km en États-Unis asali ye moko ko azali ingénieur programmeur asali yango pe atieli bino démonstration na kamati yango na tieli bino na site to panzi yango po bino bomona que bokoki kokende na élection avec Kanambe 1000 fois Kanambe akoki ko faire élire même imbwana ye soka ze candidat akoleka kaka. Alors balek bandeko na ngai botika kotala ngai botala Congo ekozala lobi wapi na maboko ya banani na maboko ya bino to na maboko ya ba Rwanda to na maboko ya ba Uganda bino moko boyanola. Pourquoi na moto amituna dans 20 ans, dans 10 ans, dans 5 ans, Congo et kozala na maboko ya biso ba Congolais, to na maboko ya ba Zambien, to na maboko ya ba Burundais, to na maboko ya ba Rwandais, to na maboko ya soko tolingi kotika Congo na maboko ya ba paya et kozali liberté na biso. Po bozali peuple souverain. So bobi que souverainement totiki boka na biso ke na maboko ya paya, vous emporterez la responsabilité devant l'histoire. Mais na kanishi zali décision na binote. Alors, wake up. Simam. Botelem. Tokende libos. Que Dieu vous bénisse. Ingeta. Oui, voilà, les bonnes choses ne durent souvent pas. To komi wana na suka. Il y a Miluna Biso Alelo, Tozala qui branché na ba média patriotique Radio TV Bendele et Radio Bosembo MP Congo Réseau Média Plus et aussi signal relayé na appareil code TV MP na ba réseaux sociaux Facebook, Twitter, partout. Bozala qui branché, Honoré Ngbanda na Poko Alelo, une soirée vraiment riche en couleurs, entretien direct à cœur ouvert na peuple congolais. Banamboka Oyo Bamoni Etetika Tomi orienté vers ce leader politique Oyo Apesi Moli Monaye Mpenzoto na kati ya Mosala Oyo Kosiko Lamboka Mituna Zalai Kouta na kati ya Mboka Nabiso République démocratique du Congo, que ce soit à Kinshasa la capitale Mpe à travers la bande ya Est ya Mboka Nabiso dans le Grand Kivu. Mituna pe utaki na diaspora congolaise, particulièrement à London City mpe na kati à Paris na banzi baye oyo bazwaki occasion ya kotuna mituna te prochainement toko continue toujours avec cette lancée et pas wapi toko pe c'est une occasion ya kotuna mituna na leader ya résistance patriotique congolaise, un peuple souverain a kondimaka atamokolomoko ete mabele na ye et kambama na bapaya ba Zambien, ba Rwandais, na ba ebanso o balingi, bazwa biso en otage. Totalement Honoré Ngbanda sengi na biso, totalement wake up. Tobunda, tosikola mboka bankoko, yangonde kopesa biso dignité, ya banamboka, ya République démocratique du Congo. C'était ce soir ici votre serviteur Grégoire Watupa Nyoka Wabulanda avec bien sûr collaboration il y a ba collègue nangai Libita Libongo ndeko Jerry na ba ndeko banso bazalaki sima ya bibundeli ndeko Ilopoka Suzi na équipe Neo Mobimba na ba banso oyo ba contribuer était entretien oyo esalema sans croque na wabino Grégoire nazali ko souhaiter ko retrouver bino na ba émission na biso prochaine mais pour ce moment pour ce soirée et surtout na poko lelo na tombele bino poko elamu nkolo nzambe abatela biso abatela la République démocratique du Congo. Ingeta. Ciao. Ciao. Ciao.